Lisumu ekoma nango perfectionne makambo toboyaki lobi. Na système ya Santu Toma, na ndenge ya bokamona bokakokila, toye ko palper du doigt realite awa na ma campagne. Constat tosali na video ya mokolo ya lelo eza ke ba caniveaux presque partout eza bouche, yango mayi balabala mibimba lokola mbula ebeti ndenge bokoki ko remarquer na video oyo. Ekosengela na ba autorites na biso batala likambo ya debouchage ya ba caniveaux po ba balabala na biso ezonga propre, parce que soki mayi oyo etraîner kaka ndenge tozomonela yango boye, malgré misala ya réhabilitation ezosalema, moyen tomona yango eza te, parce que ba balabala ekobukana kaka. Merci na bino nyonso, bo partager, bo liker, bo s'abonner. Kasi ntango kaka elevation eye, okomi koegorge, nani apesi permission? Otelemelaki tribalisme elobi, lelo otie na nsima na yo mokongo, moluba, moswahili. Surtout jeunesse ya lelo balingi kaka kibanditisme mpe bavi ya kuta dire. Bonjour, bonsoir, ma communauté 3 Exa Production TV. Bienvenue na émission na biso ya mokolo ya lelo. Bokota, bokota. Bo s'abonner, bo partager, bo liker. Awa lelo toye kotambola na ma campagne. Avenue ma campagne yango oyo. Tobandi balabala liboso. Avenue Ring yango oyo. Bana Ring boza wapi? Église Pentecôtiste de ma campagne yango oyo. Awa na croisement ya Ring ma campagne. Manifestez-vous dans les commentaires. Kaka na système ya Santu Toma na ndenge ya bokamona bokakokila. Bana ma campagne boza wapi? Lelo toye ko palper du doigt réalité ya la ma campagne. Toza na quartier Joli Parc, commune ya Ngaliema. Awa tobandi balabala ya liboso o avenue Ring yango oyo. Ring botika kala, ovanda na ring, ofutela na ring, okola na ring, topesi yo opportunité omona lisusu ring. Kaba lisolo, partage lien, pesa sango na moninga. Awa tokotika ring, tozwi petit bois. Petit bois yango oyo na droite na biso. Ring ezo continuer, tokozongela ring nsima. Tozozwa petit bois, petit bois yango oyo. Bana petit bois, avenue petit bois yango oyo awa na quartier Joli Parc. Manifestez-vous, manifestez-vous. Ma campagne botika oyebi susu ndenge ekoma te. Ofanda na petit bois, ofutela na petit bois, topesi yo opportunité omona yango lisusu. Petit bois botika, petit bois yango oyo. Okenda libanda ya mboka 10 ans, 20 ans, 30 ans, 50 ans, oyebi lisusu ndenge epa na bino ekoma te, balabala na bino ekoma te. Benga biso, komela biso, tokokende yo mpe omona epa na bino. Tobandaki na croisement ring ma campagne, tokoti petit bois. Lisumu ekoma nango perfectionne, makambo toboyaki lobi. À gauche na biso ASK, bana quartier Joli Parc. Lelo toye kolakisa bino babalabala ya Joli Parc. Bokoto, bokoto, bosabone, bopartage, bolike. Mbote na communauté 3 Exa Production TV mobimba. Awa croisement ya Petit Bois na ma campagne yango oyo. Manifestez-vous dans les commentaires. Mbote na papa Freddy Kalidia na Allemagne. Mbote na papa Gervais Luboya na Royaume-Uni. Bon dimanche. Na papa Paul Mafuta na Hollande. Joachim Elenge na États-Unis. Wana touti kotika Petit Bois, tozongi ma campagne. Manifestez-vous, manifestez-vous. Na gauche na biso ASK, ASK yango oyo. Baba lisolo, pesa sango na moninga. 3 Exa Production TV. Lelo na ma campagne. Mbote na mama Kuku Kuzaya na mama Mado Nganshi depuis France na mboka président Macron. Mave Lutete depuis Allemagne. Tozo avancer awa na ma campagne. Oyebi malamu la trahison est une intelligence avec un ennemi. Une sagesse avec un ennemi, mes frères. Tokoma kotrahir sans kotala nsima o. Yesu oyo, Yesu zonga na yo. Koluka babolie ya Yesu yaka na yo. Lipambolie. Bokota, bokota, bo s'abonner, bo partager, bo liker. Na gauche na biso tolobi ASK eza awa, tozo avancer na biso awa na balabala de la paix. Manifestez-vous, manifestez-vous. Bokoto, bokoto, ovanda na de la paix, ofutela na de la paix, de la paix yango oyo. Bana de la paix, de la paix botika kala. Oyebi lisusu ndenge de la paix ekoma te. Topesi bino opportunité omona yango lisusu. Omoni lopango ofutela, lopango ovanda, yaka na commentaire, kaba lisolo, partager lien. Ma campagne yango oyo. Mbote na mama Jolie Ngumbu depuis Paris. Mbote na mama Tema Maduku depuis Paris. Mbote na papa Sano Bakala Jakuba. Lelo toye ko visiter ma campagne. Joli parc yango oyo. Manifestez-vous. Na yo moto nanu osabone te, tosengi na yo mpe osabone, active cloche ya notification po ozangaka ba video na biso te. Olandaka biso, tosepelaka na mosala tosalelaka bino, ningi osoutenir yango, benga biso. Komela biso soutien na yo ekozala bienvenu. Awa tobimi de la paix, croisement de la paix ring yango oyo. De la paix ring yango oyo. Manifestez-vous, manifestez-vous. Bana ma campagne, bana quartier Joli Parc, 3 Exa Production TV. Lelo toye mboka na bino, lelo toye ko visiter bino. Olandaka biso, osepelaka na mosala tosalaka, olingi osoutenir yango, benga biso. Numero yango wana eza affiché. Soutien na yo ekozala bienvenu. Ana manifestez-vous, manifestez-vous. Tobandaki na ring, ring tozwi petit bois, petit bois, tozongi de la paix, de la paix ememi biso awa na ring lisusu. Awa tozozwa bocage, bocage yango oyo. Bana ma campagne, avenue Bocage yango oyo. Bocage botika kala, oyebi susu ndenge bocage ekoma te. Avenue Bocage ya Ngoyo. Bocage botika kala, oyebi lisusu ndenge ekoma te. Topesi bino opportunité bomona yango lisusu. Bana ma campagne, bana cité, bana quartier Joli Parc plutôt. Awa tokomi na balabala Bocage. Manifestez-vous, manifestez-vous. Partagez le lien. Et ça, sango. Na moninga 3 Exa Production TV. Lelo akotisi video ya sika. Lelo atamboli na ma campagne. Manifestez-vous dans les commentaires. Mbote na papa Sano Bakala Jakuba Akilas koekipe na biso ya mokolo na mokolo. Avenue Ring, Avenue Petit Bois de la Paix. Awa toza na bocage. Bana bocage. Ofanda na bocage. Ofutela na bocage. Okola na bocage. Bocage yango oyo. Manifestez-vous. Manifestez-vous. Ma campagne botika kala. Ma campagne yango oyo. Quartier Joli Parc, commune ya Ngaliema. Partagez lien. Bokota, bokota, bosabone, bopartage, bolike. Topesi mbote na président Zoé Ntsumbi, coéquipier na biso, président bana ya Ngaliema bazolela na kombo na yo. Alobi mikolo oyo tokiti ozone te. Bana ozone, le rendez-vous est pris. Tokozonga lisusu ozone na 2026, tokende kolakisa bino ozone, omona ozone ndenge ekoma. Awa tozongi avenue Ma Campagne yango oyo. Kaba lisolo, pesa sango na moninga. Tobandaki na croisement ya Ring na Ma Campagne, tokoti Petit Bois, Petit Bois de la Paix, tokoti Bocage, tozongi awa na Ma Campagne, na avenue Ma Campagne yango oyo ezomata ti na place commerciale, place commerciale. E nanu tokomi na place commerciale te, tozokoba. Merci na soutien na bino mokili mobimba, merci na communauté na biso, merci na ndenge bozo s'abonner, bozo partager, bozo liker. Un mot gentil mpona mosala tozosala. Yo mpe olandaka biso, me nanu omoni epa na bino te, benga biso, komela biso, tokokende yo mpe omona epa na bino. Avenue Ma Campagne yango oyo. Okei nango, okei kobima nguma, okobima nguma à partir ya Allée verte okoma okokende benseke okoki kobima okapi eh, mpo na lelo tokokoma kuna te. Bana ma campagne bokoto bokoto. Manifestez-vous dans les commentaires. Bana ma campagne, ma campagne yango oyo ma campagne botika boyebi susu ndenge ekoma te. Manifestez-vous dans les commentaires. Merci na babone na biso. Merci na yo moto na osabone te olandaka biso. Awa tokoti avenue de l'église après bocage. Awa tokoti avenue de l'église de l'église yango oyo de l'église botika kala oyebi lisusu ndenge ekoma te. Manifestez-vous dans les commentaires. Bana avenue de l'église. De l'église yango oyo awa na ma campagne. Ofutela na avenue de l'église, okola na avenue de l'église, topesi yo opportunité mona yango lisusu. Tobandi na avenue ma campagne, tozozonga vers ring. Manifestez-vous, manifestez-vous. Oza na besoin o soutenir mosala tosalaka, osepelaka nango, benga biso, komela biso, numero na biso eza affiché wana. Soutien na yo ekozala bienvenu. Yo mpe nanu omona epa na bino te, epa na yo te, oza na terrain na yo, ozosalisa misala, olingi omona yango, benga biso, komela biso, tokokende yo mpe omona. Epa na yo, epa na bino. 3 Exa Production TV. Lelo toye ko visiter ma campagne awa na Joli Parc. Ma campagne yango oyo. Merci na Patrick Bokolomba Mpela. Mpela ya ba Patrick depuis Paris. Tozokoba na vlog na biso ya mokolo ya lelo. Tozokoba na avenue de l'église. De l'église awa na ma campagne yango oyo. Kabali solo, kabali solo. Bana ma campagne, omoni lupango ofutela, omoni balabala ovanda. Yaka na commentaire. Makambo toboyaki lobi. Paroisse Saint-Albert le Grand. Saint-Albert le Grand. Yango oyo en face na biso. Entrée mosusu eza na ngambo ya Mbenseke, côté ya centre Nganda. Nyonso eza na eza kaka na awa na quartier Joli Parc. Saint Albert yango oyo awa tozo avancer. Petit bois de la paix, bocage de l'église Zokoba. Bana ma campagne, topesi bino opportunité bomona lisusu ma campagne botika kala. Kaba lisolo omoni epai na bino, omoni lupango ofutela, aka na commentaire ma campagne yango oyo. Bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba, bilenge ya lelo mingi na kati ya mangomba, losambo na bango Nzambe besanga libala, losambo na bango Nzambe besanga mabota, kasi ata mokolo moko te moto alela Nzambe asala ngolo atika lisumu, hypocrisie na kati ya mangomba. Bongo bilenge ya lelo balingi kaka bisengo ntango moke. Tobungisami ye, tobungisami ye libanda maloba na Nzambe. Eglise ekomi opesa moto bisango, ifo bapesa yo mbongo. Tokomisi baeglise lokola baentreprise privé ya Na système ya Santo Toma toujours toye ko palper du doigt réalité awa na ma campagne. Tozwi avenue Ring 2 yango oyo. S'il te plaît, retournons à la parole. Tala biso bato toboyi kotosa Nzambe. Ce n'est que Tala biso bato masumu eleki. Tozongela kaka Nzambe, totika hypocrisie. Totika hypocrisie. Tala biso bato toboyi kotosa Nzambe. Tala biso bato masumu eleki. Tozongela kaka Nzambe, totika hypocrisie. Totika hypocrisie. Totika hypocrisie. Bato ya mokili balobi balingi Nzambe. Bato ya mokili balobi balingi Nzambe. Ring 2 yango oyo. Ring 2 botika kala. Olola ere. Nakamwe mingi lolenge bandimi ya lelo balingi lisumu koleka biloko ya kolia e balangwe masanga koleka molimo santu oyo napesa bango na nzambo ya bongo ye. Tala biso bato toboyi kotosa Nzambe. Tala biso bato masumu eleki. Tozongela kaka Nzambe, totika hypocrisie. Totika hypocrisie. Poso meme tokolata mpona ninyo toyebi malamu biso kobankoye tozongela nzako. Ofanda na ring 2, ofutela na ring 2. Ring 2 yango oyo. Awa tomoni tuyau moko ya mai etoboki, kosengela na bandeko na biso ya Régie des eaux baya ko intervenir. Le plus vite que possible po ebuka balabala te, toujours avancer. Manifestez-vous. Ring 2 yango oyo. Ofanda na ring 2, ofutela na ring 2. Ring 2 yango oyo. Plein 1 yango oyo. Canalisation ya mai eza bouche, tuyau etoboki awa ndenge bokoki komona yango, caniveau eza bouche awa na misala ya chantier oyo yango ezotinda mai na balabala. Bana ma campagne, ma campagne yango oyo awa toza na balabala pleine. Manifestez-vous, manifestez-vous. Kaba lisolo, pesa sango na moninga. Namoni lopango na bino, namoni balabala na bino 3 Exa Production TV. Caniveau eza bouché. Awa lisusu kosengela intervention esalama rapidement. Bana ma campagne boza wapi? Awa tozongi lisusu ring 1. Manifestez-vous, manifestez-vous. Merci na communauté mobimba. Merci na maman te Mamaduku depuis Paris. Oza na besoin ya produit cosmétique importé, to recommander oyo Tema boutique. Beta tour na Tema boutique kaka na balabala Maluku, croisement Maluku Prince Kasavubu, okokuta Tema boutique, kozala jamais déçu. Manifestez-vous bana ring 1, ring 1 pleine rip. Manifestez-vous, manifestez-vous. Jean-David Engandi atiki biso awa bana ma campagne. Bokoto, bokoto. Kaba lisolo, partager lien. Olandaka biso mais nanu omona pe balabala na bino te, quartier na bino te. Numero na biso yango wana eza affiché. Benga biso okende yo pe omona epa na bino. Merci na mama na biso Kuku Kozaya na mama Mado Nganshi depuis Paris, Emile Mwani na Manchester. Tozongi awa ring ring yango oyo. Joachim Yelenge na États-Unis, Papa Freddy Kalidia en Allemagne, Papa Paul Mafuta na Hollande, ma campagne botika ma campagne yango oyo. Tozo avancer. Bana ma campagne, manifestez-vous, ma campagne yango oyo. Ma campagne botika kala. 3 Exa Production TV. Toye kopesa yo opportunité. Omona lisusu ma campagne. Manifestez-vous, manifestez-vous. Avenue Colline yango oyo. Masumu eleki, tozongela kaka Nzambe, totika hypocrisie, totika hypocrisie. Tala biso bato toboyi kotosa Nzambe, tala biso bato masumu eleki, tozongela kaka Nzambe, totika hypocrisie, totika hypocrisie, totika hypocrisie. Bato ya Ofanda na colline, ofutela na colline, okola na colline, avenue Colline yango oyo. Colline otika kala. Manifestez-vous dans les commentaires. Olandaka biso, sepelaka na mosala tosalaka. Pesa merci na communauté 3 Exa Production TV mobimba. Merci na le capitaine de l'équipe, le chef d'état-major, Papa Freddy Kalidia, Allemagne. Emile Mweni na Manchester, Papa Paul Mafuta na Hollande, Papa Gervais Luboya na Royaume-Uni, Bana Joli Park, manifestez-vous, manifestez-vous. Avenue Colline yango oyo. Botika merci na Mavelu Tete depuis Allemagne. Merci na Patrick Bokolomba Mpela. Merci na Mpomba Todi Tukin Thierry Chako Mokoko depuis France. Tozo avancer bana ma campagne, ma campagne na bino yango oyo. Qu'est-ce qui s'est fait? Qu'est-ce qui est fait? Lelo toza na cadre ya Santo Thomas. Toye ko visiter quartier Joli Park, ma campagne. Joli Parc Ma Campagne yango oyo. Awa tokomi na balabala colline devant l'église Faveur de Dieu. Faveur de Dieu na gauche na biso. Avenue Colline yango oyo. Tobandaki na croisement ya Ma Campagne na Ring. Après tozwi Petit Bois. Après Petit Bois de la Paix. Après de la Paix, Bocage. Après Bocage de l'église. Après de l'église, Ring 2. Tozwi Glen. Tozongi na Ring. Awa tozwi avenue Colline. Manifestez-vous, manifestez-vous dans les commentaires. Panama campagne boza wapi? Bana joli parc. Bokoto bokoto. Kabali solo. Pesa sango. 3 Exa Production TV. Lelo aye ko visiter bino. Avenue Trèfle yango oyo. Trèfle yango soki ozongi ozongi place commerciale ya Ma Campagne, tozwi gauche na biso ema na biso haute tension. Le retour à la parole nous est tous demandé. S'il te plaît, retournons à la parole. Tala biso bato toboyi kotosa Nzambe. Ce n'est que Tala biso bato masumu eleki. Tozongela kaka Nzambe, totika hypocrisie. Totika hypocrisie. Tala biso bato toboyi kotosa Nzambe. Tala biso bato masumu eleki. Tozongela kaka Nzambe, totika hypocrisie. Totika hypocrisie. Totika hypocrisie. Bato ya mokili balobi balingi Nzambe. Bato ya mokili balobi balingi Nzambe. Balingi Nzambe te, balingi biloko na ye. Nzambe alola koma kolela, kolola e. Nakamwe mingi lolenge bandimi ya lelo. Balingi lisumu koleka biloko ya kolia e. Awa tokomi na balabala Trèfle. Trèfle yango oyo. Bokoto bokoto. Trèfle ememi biso na haute tension. Aba lisolo haute tension yango oyo okei na droite na biso okei omati euh, nguma eh, tokokoma kuna te lelo tozongi tozongi sakombi prochainement tokoya na quartier Congo toya kolakisa bino mpe babalabala ya quartier Congo. Me lelo toza awa na ma campagne joli parc. Merci na bino nyonso balandi na biso, merci na confiance bopesa biso. Awa tokomi haute tension. Haute tension yango oyo tozokende vers Sakombi prochainement, kobanda Sakombi kozonga Nguma kaka mpo tolakisa bino Kinshasa na bino botika. Trois Exa Production TV yango oyo manifestez-vous. Mosali na Nzambe, ntango ozwaki mbila, ozalaki kosala na bazele nyonso ye. Kasi ntango kaka elevation eye, okomi koegorge, nani apesi permission? Otelemelaki tribalisme elobi, lelo otie na nsima na yo mokongo, moluba, moswahili. Tobandaka mpe tosilisaka, omoni epai na bino te, balabala na bino te, lupango na bino te, lupango na yo te, komela biso, benga biso. Tokozonga yo mpe omona epai na bino. Avenue haute tension yango oyo tobandaka mpe tosilisaka na biso. Avenue haute tension, soki okei tout droit okei cimetière ya Kintambo, okei camp Luka, okei Selembao. Lelo tokokoma kuna te. Émission na biso ekomi na suka. Merci na bino balandi na biso nyonso. Yo moto nanu osabone te, s'abonner, partager, commenter, liker. Haute tension yango oyo. Haute tension botika yango oyo. Merci na bino nyonso. Soki Yesu azongi te, tokutani mbala nsima na emission mosusu. Hypocrisie, totika hypocrisie. Tala biso bato toboyi kotosa Nzambe, tala biso bato masumu eleki, tozongela kaka Nzambe, totika hypocrisie, totika hypocrisie, totika hypocrisie. Bato ya mokili balobi balingi Nzambe, bato ya mokili balobi balingi Nzambe, balingi Nzambe te, balingi biloko na ye. Nzambe alola koma kolela kolola e. Nakamwe mingi lolenge bandimi ya lelo balingi lisumu koleka biloko ya kolia e, balangwe masanga koleka molimo santu oyo napesa bango na nzambo ya bombo ye. Tala biso bato toboyi kotosa Nzambe, tala biso bato masumu eleki, tozongela kaka Nzambe, totika hypocrisie, totika hypocrisie. Poso meme tokolata mpo na ninio, toyebi malamu biso kobanko ye, tozongela nzakomba ye, retournons tous à la parole.